Matthieu de l'eau, Esaïe dans Esaïe, chapitre 33, verset 24. Ça ne dira pas, je suis malade. Moko na bino aloba te nazali kopela. Est-ce que moto va remettre maboko po na lito ya lelo? Maboko makasi. Le bail c'est le pondéré sur le malade. Je le pondéré sur le malade. La botica pour la paix. La botica pour la paix. Ah, la botica pour la paix. La botica pour la paix. Ah, oui, on dit matin. La botica pour la paix. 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 Parce que la carte de la déclaration, parce que la moyen d'Isaïe, Moutunion sur la moyen d'Isaïe, mission ya service de la Kosala, nous avons penga un gros pombo. Pour la pombola, maladie nyonso, et ça dit na bato oyo, ça dit l'église oyo. Pour l'église, et de tout monde en 2021, tout le monde a sa maladie sokoliako. Les gens qui ont fait l'opération Congo, pour la Congo là, maladie nyonso, et ça dit na mutu nyonso, oyo aza na kati de sika oyo. Parce que Jésus va me mettre un bateau, oyo bazalaki malade. Bible eza koloba ete bato nyonso, oyo bayaki na malade, bato nyonso bazongaki ya kobika. Spécialité ya Jésus ezali wana. Oyebi Jésus azali différent na hôpital. Parce que l'hôpital, basalaka hôpital, basali na morgue. Parce que soki esili te, moto akufi batiliki na morgue. Mais biso bato oza na morgue te. Awa morgue eza te. Elingi koloba ete moto nyonso aboya na million de malades, aboya na milliard de maladies, maladie nyonso ekosila. Quel que soit, naza koyebisa yo, quel que soit degré ya maladie oza na yango, eza maladie ya kobotama, Jésus abikisaka. Omotami na maladie, okoli na yango, osali 40 ans, osali 50 ans, mais na molokolo moko, Jésus aza capable ya komettre fin na maladie wana. Quel que soit mbula, o maladie ezali, parce que nayebi tata moko azalaki na 38 ans ya maladie. Quel que soit mbula, oyo maladie ezali, oyo esali na kati na nzete na yo, kaka sikoyo, kaka na minute moko, Jésus aza capable ya kolongola maladie wana. Epai na Jésus, ata moto azoloba lisusu te, ata moto aza kolingana te, ata moto akoti na koma, wana aza capable ya kozongisa ye na atelemi to atamboli. Nzambe na biso kombo na ye lisekwa mpe bomoi. Est-ce que moto moko akorepeke maloba wana? Nzambe na biso aza lisekwa aza mpe bomoi. Lisekwa mpe bomoi. Lisekwa mpe bomoi. Lisekwa mpe bomoi. Ata moto akufi, ata moto nakati motema, moto ye capable. Ata moto akufi bakundi ye, moto ye capable. Ata moto ya moto wane kokoto. Ye, Nzambe oyo aza awa, Nzambe oyo mwadwala ye, na yebi yote mwa aza na bise moko. Ile aza kunyo, ile le mwana, ile ozule terema. Nzambe oyo aza bisani la siye Esaïe. Je le donne les pieds ce soir. Oyo mosala mosala monene na mutumo kwa sika oyo. Nzambe aza bisani la soir. Azali Nzambe aza na bise moko na poka lele. Oyo mosala bisa. Etani ya mwapo, oyo aza mosala telele mosala. Nise mwana ka telele komona. Matoye yoka na te koyoka. Etani ya mwapo mwana ka te matrompe kusa e makisi. Nzambe oyo bisayo. Lele mosala. Eya mwakonzeli te lelo Nzambe ya mazeli. Ekoti zala te komokota. Seke aye capable. Nzambe wana zala makopi nyonso. Alors, la kuyebisa ete makambo wana ekosalema na nzela ya kondima.
Ikosali manasali ya kondima. Kondima ete, Dieu est capable de me guérir. Zabe mwa akoki akoki kisangai. C'est Dieu qui guérit. Mungu akangoi kongo na ye, Jésus. Oka termine. Beko tia ediki ande na l'hôpital. Beko tia ediki ande na bakisi. Menanga komema yo. Ete ediki ande yo. Eti ande na Jésus. C'est Dieu qui te guérit. Oka pouvoir. Yakopikisa yo na mokono. Pina maladi nyonso oyo ezali na nzoto na yo. Bibelobi ete mapondeli ya kondima ekopikisaka mopeli. Mapondeli ya kondima ekopikisaka mopeli. Mapondeli ya kondima yango ngeza pouvoir pour amener milane na vie na yo. Kondima okia kondima kakati na motema na yo. Oyebisa yo ozakotia kondima na motote. Ozakotia kondima epai na oyo eza na message elongo ye ekokisama na mokono mpe na maladi nyonso. Matthieu chapitre 8, verset 16 à 17, nous lisons au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Le soir venu, on amena vers Jésus de nombreux démoniaques. Il chassa les esprits par sa parole et guérit tous les malades. Et guérit tous les malades. Et guérit tous les malades. Par la spécialité à Jésus, bamaladi nyonso bayaka epai na ye abikisaka bango. Moto nyonso akoti awa quel que soit niveau ya maladi na yo kozonga ya kopika. Tokei Jean chapitre 5 verset 15. Jean chapitre 5 verset 15. Amen. Jean chapitre 5 verset 15. etalami na kombo ya Jésus de Nazareth. Soki losambo yango esalami na bondimi mpenza. Losambo esalami na kondima. Nikokokosa koloba awa kondima. Tango ndimi. Me nazala kondima ete ndenge otiki ndako na yo. Oyo esika oyo eza na kondima. Ndenge otiki mosala na yo otiki makambo nyonso otelemi awa eza na kondima. Alors kondima wane komemela yo miracle. Kondima na yo komemela yo miracle. Oyo eza pembe na yo kondima na yo komemela yo miracle. Kondima na yo komemela yo miracle. Kondima na yo komemela yo miracle. Maboko makasi pona nkolo. Maboko makasi. Pour kondima. Père méthode aux Zambé après l'église. Pour que tu vas dire que c'est pas l'imposition des mains. Et ça dit na maïté. Et ça na mafutate. Et ça na churaïté. Et ça na kotongola. Et ça na koya dongote. Et ça na windolifité. L'unique méthode aux Zambé après ça dit l'église d'ailleurs. Alors oui, vous imposerez les mains aux malades et les malades seront guéris. Na kotongola te. Na kopakola mafuta te. Na kosokola batu te. Na kopupula yo liputa te. Na kotelisa babuji rouge te. Na kotie na cercueil te. Vous imposerez seulement. Tu vas imposer, mais pourquoi? Parce que tu vas naïe. Quand on dit que tu vas retirer ma bobo, il va retirer ma bobo, tu connais la bicho. Pour quel que soit niveau, mon toit dans la maladie, mon toit à quoi qui sama. La Bible, c'est un exemple. Il y a un moko akomaki na boss. Moye asembo maboye ezate. Monde des ténèbres eza méchant. Le monde des ténèbres eza méchant. Kindoki eza mabe. Kindoki bakumbi mwana mobali wana lokola frère ya béton. Bakumbi ye. Moye asembo maboye pendant 18 ans. Moko makutanaki na Jésus atie maboko mokongo mpe esembwami mpe abikisami toza na kondima oyo aza na maladie résistant la imposition des mains oyo bakotia na poko ya lelo ekomettre fin chapitre 16 verset 18 moto moko akoza yo te asala yo pratique ya kosokola yo komelisa yo kotombola yo kopesa yo pétrole kopesa yo mazu kopesa yo kosokolo pour dire il dit que pour lui pour être guéri vous imposerez les mains aux malades
et les malades seront guéris. Marc chapitre 16, verset 10. Mais il n'y a qu'un seul Dieu, son nom s'appelle Jésus. Oyo balobi ete koko na ye kopesa lopiko ezali mkondo ya makoa. Luc chapitre 13, verset 11 à 13. Luc chapitre 13, verset 11 à 13. Témoignage na yo. Mouvement oyo ekosala liboso te ekosala makola lelo. Oyo kotambola te kotambola. Oyo kolala te okolala. Oyo kolia te okolia. Beta maboko malobi te ya mbele. Pour batapika moto akoki kopesa mai omela te mpona kolokola maladi ce n'est pas dans la Bible. Moto apesa yo jus batie petrole batie mazout balobi ete mela mpo ebikisa yo eloko moko nzambe apesi bakristo apesi bana na ye balia ezali elambo petrole te mazout te si mama ya malala te ezali kozanga koyeba eloko moko nzambe apesi bana na ye moto wani ya nzoto lipa wana ekomaka nzoto ya Jésus de Nazareth. Me lipa wana esalaka nini? Ntango moto ale nzoto wana ekomi bato ya Moïse, parce que toyebi bato ya Moïse devant banyoka ya Pharaon emelaki banyoka nyonso ya Pharaon. Tango nzoto wana ekoti na nzoto na yo ezali na mosala ya komela maladi nyonso oyo ezali nzoto na yo. Tika ilambo ya lelo emela maladi nyonso eza na nzoto na yo. Emela maladi nyonso na nzoto na yo. Par ces bâtons, le véritable bâton, c'est Jésus de Nazareth. Alors, tango, au pied lambo, Dieu de la culture, au côté de bâton, il y a Moïse, la carte de la Dieu de la Dieu, pour la combina, la typhoïde, la malaria, la cancer, la Ebola, nyonse, la corona, et la maladie nyonse. Qui est là, mais la maladie qui est là, de la Dieu. Dans Esaïe chapitre 11 verset 1er, nous sommes dans Exode chapitre 7 verset 12. Exode chapitre 7 verset 12. Esaïe chapitre 11 verset 1er, Esaïe 11 1er. Natina na Isaïe ezali kota ya Jésus-Christ Nazareth. Isaïe apetaki au Père, qui va ekokota Jésus de Nazareth. Exode chapitre 7 verset 12. Exode 7 12. ezalaki mibale pango banyoka mosusu babimaki me libota na Nzambe bato oyo ezalaki ya Moïse emeli banyoka nyonso ya fando. Banyoka ya fando eza na maladi oyo eza na nzoto na yo. Elambo ya lelo komela maladi nyonso oyo eza na nzoto na yo kobala na mikuwa na makila na batrompe mpe na matrice na miteni nyonso ya nzoto ekokisami to esalemi. Poza koloba ete moto amelisa eloko te me eli ya nzoto na nkolo. Na nzoto ya nkolo eza koneutralize maladi nyonso na nzoto ya moto. Eloko wana ekosala mabe na nzoto. Okoki komela poison bakoti e poison ekoki kodétruire biteni ya nzoto na yo. Oyebi estomac na yo eza lokola ntungu. Estomac na yo eza lokola ntungu. Alors tango biloko akoli ekokota na kati na nzoto na yo, estomac oyo ekambami na molimo sango ekolamba lisusu biloko wana. Mpona koyeba koneutralize bapoison nyonso ekotaki swate na biloko ya kolia, swate na mai, swate batiraki poison, swate na kati na nzoto na yo ebusha bavene, ebusha batrompe, ebusha biteni ya nzoto na yo. Tango lie nzoto na nkolo eneutralize bapoison nyonso na nzoto
ekofungola bafrende nyonso oyo ekangamaki batrope nyonso ekangamaki nyonso eye bakofungwama ebima polele tika elamba ya lelo eneutralise poison nyonso eza na nzoto na yo oyo nyonso eza dedetruire nzoto na yo elamba ya lelo edetruire eneutralise au nom de Jésus de Nazareth. Tozokotanga na mabanda ya Derwa. Derwa chapitre 4 verset 38 à 40. Derwa chapitre 4 verset 38 à 40. Alors Bible ezokotalisa biso ke njungu ezalaki. Njungu ya nzoto na biso ezali estoma. Moto oyo aza na Saint-Esprit ata ntango ebe okomona estoma na ye kolamba lisusu biloko oyo liaki mpona koyeba koneutralize poison nyonso ekotaki na nzoto soit libanga ekotaki na nzoto soit ezolo soit eloko moko okoki kodetruire nzoto na yo directement ekozala neutralize na kati na nguya na Nzambe. Tika Nzambe aneutralize, zika Nzambe aneutralize poison nyonso ekotaki na biloko ya kolia. Poison oyo mbanda na yo atielaki yo, poison oyo bandeko batielaki yo, poison nyonso kindoki batielaki baboma yo, ezala oyo nyonso batiaki mpona kokoma bana na lipumu tokotala na baavortema ete bana bakokufa na kati ya lipumu, poison nyonso ya kokoma bana na kati ya lipumu tika na pokwa lelo tika ezala neutralize au nom puissant de Jésus de Nazareth. Amen. On a eu à voir la côté. Et là, c'était un repas miracle. Et ça dit, il y a une autre miracle dans la tête de l'enjeu. Quand vous me parlez de l'enjeu de la polo, et ça dit qu'il faut la maillette. On ne peut pas comprendre le thé, mais il faut comprendre déjà. Et dit qu'on va dire aux maillettes. Ça veut dire que dans le moment, on va comprendre. Mais on ne peut pas comprendre le thé. Alors, et ça dit la maillette de la vie. Problème nyonso koye na bomoi na yo oyebi koresoudre problème wana na moto oyo akoni elambo ya lelo ozalaki zoba ozali kokoma mayele ezala na kelasi okangaka makambo difficilement balobi yaka na lutu okekoya na fourchette yaka na mbeli okekoya na liboka parce que okangaka makambo facilement te tika lelo mayele na yo efungwama ezala na yo parent nazo koyebisa yo apartir ya elambo ekopesa mayele mpona koresoudre baproblème na famille na yo baproblème ya vie na yo Nzambe akopesa yo mayele ya koresoudre miso na yo efungwama cerveau na yo efungwama bongo na yo efungwama okotanga mbala moko okangi makambo nyonso otangi mbala moko okangi balobi makambo moko makambo wana okangi nyonso mpo Nzambe apesi yo mayele tika ekotisama mpe esalema mayele ekozamela yaka mayele yakola ezala moluma koresoudre soki okotanga na mokanda ya lutte 8 chapitre 2 lutte efungwami mayele efungwami tika mayele ya motu moko ezali awa mayele efungwama mayele na yo efungwama enom de Jésus de Nazareth. Azali kokia makila ya Jésus de Nazareth. Premier obia te poko ya moto efandi na makila. Soko ke hôpital. Soko baliki bayeba mwana oyo aza ya yo to aza ya yo te. Batalaka mpe makila. Soko baliki bayeba maladi poni eza na nzoto na yo. Bakotala nde na makila. Parce que poko ya moto efandi nde na makila. Me kuna na makila tozali na oyo bapengi yango de globule blanc. Na kati na makila tozali na oyo bapengi globule blanc. Bo batakaki na classe na 4e na microbiologie bapengi ete na kati na makila bareke toza na baglobule blanc. Mais baglobule blanc bazwaka role nini? Globule blanc bazali kozouer role ya soda.
ndenge toza na basoda baza na mosala ya koprotege tozali na baglobule blanc baza na role ya koprotege nzoto na yo koprotege nzoto na yo na manifestation nyonso diabolike ya satana na nzoto na yo na manifestation elingi koloba ete nzambe atilaki basoda ya lola na kati na makila na yo mpona kobunda tifoide ekoti basoda oyo babundi babomi yango korona ekoti basoda ya lola babundi mpe balongi mais pourquoi kobelaka te parce que maladi ekotaka basoda ya lola balongaka basoda ya lola balongaka moto abelaka ta moto abelaka soki basoda ya lola baza te to balongi basoda ya lola lokola basoda ya lola na kombo ya bino balongaka toujours na typhoïde na cancer na maladi nyonso oyo ekotaka na nzoto na ye une vie sans maladie dans le mokolo lelo Nzambe a injecté encore Nzambe a infiltré encore Nzambe akotisa lisusu basoda ya lola na kati na makila na yo na kati ya mitoko na yo na kati ya motema na yo na kati ya nzoto na yo po ete maladi nyonso oyo koleka kobota basoda ya lola bao bapunda mpe balwenga na maladi nyonso ekoleka kobota tika etotisama aleoketika etotisama tika esalema basoda bakota basoda baingela na systeme digestive na yo bakota na bapumo bakota na motema chapitre 17 verset 11 Lévitique chapitre 17 verset 11 Lévitique chapitre 17 verset 11 La joue des nègres est dans le sang. Je vous l'ai donné sur l'autel, afin qu'il serve d'expiation. Pourquoi Jésus azali kopesa biso makila na ye po tozala na bomoi ezanga maladi naza na bomoi ezanga maladi naza na bomoi ili visa maladi naza na bomoi ezanga maladi napelaka te po kalobi tel père tel fils telle mère telle fille oyo amoni soso mwana ya soso na mama ya soso baza ndenge moko mwana ya libata na mama ya libata baza ndenge moko biso tata na biso notre père tolobaka notre père qui est au ciel. Notre père c'est qui? Notre père c'est Jésus. Il est notre père. Jésus mokolo moko te ntango ayaki na kati na mokili akimobela mokolo moko te oyo bamema ye na hôpital mokolo moko te oyo Jésus azalaki hospitalisé mokolo moko Jésus amata na mbeto eza te na ntango nyonso asalaki akimobela te na ntango nyonso bana ya Israël basalaki na désert pendant 40 ans personne n'est tombé malade. Il n'y avait pas d'ambulance, hôpital ezalaki te, cimetière ezalaki te, moto ya kobela azalaki te. Yango eza koyebisa yo ete susi na Nzambe oye mokolo lelo parce oza na vie ya Nzambe, vie ya Jésus. Jésus apelaka te yo mpe opela te. Est-ce que mutu moko kodéclare très fort na kanda makasi ete nakotika kopela te na mungu nayobi te lobana kanda nyonso mpe nakondima na motema pesele tome namoni kokuma ya kanda ezoyo jamais malade nani kokuma moko ya kanda jamais malade chapitre 19. Mon parent a libéré Jésus de Nazareth a sali alliance na Nzambe, alliance de ne pas tomber malade. Au sali alliance ya kotika kopela te. Au sali vrai, on kotika kopela te.
otikika na pokwa lelo feu wana ezala assuré. Feu wana ya alliance que tu ne tomberas jamais malade. Yango ndeko tango kokutana na maladie teti ezali eloko oyo kosala ezali komema sacrifice na yo omemi na hotel loka sacrifice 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 oyebi bato ebele bapelisi mbongo na nganga bapelisi bambongo na bamandona bapelisi bambongo na hôpital bapelisi bambongo na bamédecin mais eza koyebisa ete na ntango oyo eza na maladi eza teti maladi epoyi kobima maladi epoyi kokende elingi koloba ke maladi wana eza na mission emema yo to eboma yo alors eloko okoki kosala ezali sacrifice komema sacrifice komema yango na hotel notre hotel ici ezali etumbelo na bible David asalaki erreur parce que dans la juif il y a vu aussi les anges. Na kati na juif ba ange pe bazalaki pe na kati. Alors il était interdit de compter le nombre de juifs parce que c'est trop récent pour découvrir le secret wana que parmi les juifs il y a les anges. Mais David asalaki erreur wana ya compter la juif nzambe asepelaki te okoka nzambe asepelaki te ntango nzambe asepelaki te nzambe atindi prophète alobi na likambo David asali il y a 3 punitions. Punition ya liboso nzala na mboka punition ya mibale bitumba ekota na mboka bitumba balonga banguna balonga arme après baennemi wana basala bino ndenge balingi mpe ya misatu 3 jours bato bakufa 70 000 personnes 70 000 personnes par jour esalaki kaka 3 jours mokolo moko 70 000 personnes 2 jours 140 000 3 jours 240 000 personnes par jour. David a dit, mais où il est à niveau de prière. David a été imboka, puluka, mbeka, ngombe, prêté à couper sans zambi. Alors, puis, moi, les gens, niveau de prière, il faut mbeka. Pour tout le monde, aïe bakiye. Alors, puis, mon conseil. Ngana za bangombe na ngina kabela yo to tumba peka poni to tumba mbeka pona mboka David alobi jamais na ko tumba mbeka na eloko yo felete na ko tumba mbeka eloko ya motuya oyo na sombi na motuya tango somba di mbeka na motuya ayadi na mbeka wana azwi mbeka atie na etumbelo na hôtel directement maladie est s'arrêtée maladie est prendre fin c'est le même Dieu pour le moment il est le même hier aujourd'hui et éternellement oyo asalaki na ntango wana azali kosala na pokwa lelo maladie nyonso eza résistant ozali kosimba mbeka na yo ozali kosimba mbeka na yo sacrifice de quoi sacrifice ezali eloko oyo opesi ezokisi motema na yo sacrifice ezali eloko oyo opesi eloko ya motuya oyo oza na yango ozwi mpo na nzambe na yo opesi nzambe na yo ndenge tolobi bandoti bazwaka eloko ya motuya apesi mama na ye apesi papa na ye apesi ndoko na ye grade alors po yo mata niveau ya guérison na situation teti ebongi osimba mbeka na yo osimba sacrifice po emettre fin na situation oyo ozali kotraverse soit ekokota te soit ekokotisa te soit maladie eza kosila te
tuna ndeko na bino bato baza kosila na maladi to famille na bino bato bazali kosila na maladi bokoki kozwa mbeka sacrifice ce soir pour mettre fin na situation oyo osala yango. Que Dieu vous bénisse. Tika Nzambe apambola yo, tika Nzambe abikisa yo, tika Nzambe apambola yo, tika Nzambe abikisa yo. Pour le traduire seulement, moto nyonso aza na ka résistant, moto nyonso azali na ka moko ya maladi ezali kosila te, azwa sacrifice na ye, azwa sacrifice na ye. Aya nango na hotel otiki na hotel pe ofukami wana otiki na hotel pe ofukami. Maladie résistant, de maladie qui résiste. Maladie ezali démon na nzoto ya moto, maladie ezali démon na nzoto ya moto. Kende kobengana démon nyonso ya maladie ezali kotungisa bomoi na yo. Démon ya stérilité kozaka kobotisa kongana milimo mabe nyonso oza kotungisa na nzoto na yo, kobana motuti na makolo tokombela na kongo ya kinasa. Ezali kochasse démon ya rhumatisme. Au nom de Jésus, par l'humanisme, nous allons faire la banque, c'est la musique capitalisée, c'est mon opération. Au nom de Jésus, c'est la musique capitalisée, c'est mon ARP. Au nom de Jésus, hypertension. Au nom de Jésus, c'est la musique capitalisée, c'est mon nom. Yabozana Kobota. Au nom de Jésus, demande de la trompe, au nom de Jésus, si comme ça pour la bambou, c'est la musique à Bitawiki, demande la matrice, au nom de Jésus, si comme ça pour la bambou, c'est la musique à Bitawiki, demande la tuberculose, au nom de Jésus, si comme ça pour Oyo, c'est la musique à Bitawiki, silence de foi, au nom de Jésus, si comme ça pour la bambou, c'est la musique à Bitawiki, demande la ya kari jampe oye masia esia oye oye seta
azali na soin intensif baya bilamba wana bobayaki na elamba ya ndeko na ye aza na hôpital to azali moye ali eza te vrema na elamba apesi joie de pas nabai koni na ye alobi bokamata bolia zoto oyo ezali zoto na nga apesi na baikoni na ye omela bino nyonso oyo ezali makila na ngai ekosameli bino po na bolimbisi ya masumu na Guyana, na Zambia, na Congo, na Nazaré,